Lipinga lyoko lya Conseil ya securite ya ONU lisengeli kokoma lelo na Ekolo Congo democratique na mobembo ya mikolo misato mpo na kotala ndenge bokengi bozali sika na monyele ya mboka eye. Lipinga lyango likokende na Kinshasa mpe Goma. Moyangeli ya soda ya Nord Kivu apekisi bavandi ba etuka eye kobundisa mapinga ma bikolo bya EAC mpo babengisamaki na mbulamatari kosunga mpo na kimia. Mwa nungunungu ezali na bana mboka ya Nord Kivu mpo na mapinga maye mazali kobundisa M23 te. Conseil ya securite ebakisi mobu moko etumbu epesa Soudan wuto 2005 mpo na matata ma Darfour. Russie na Chine baboyaki na bango kopesa mongongo na bango na bondimami kobakisa mikolo na etumbu eye. Na ekolo Nigeria, bazuzi babwakisi bosenga ya bayi opposition baye bafundaki mbeba mpe moyibi na maponami ma mokonzi ya mboka maye malongami na Bola Tinubu.